Poutine de l'écriture, Belvi Kondi la patrona. Mais non, c'est là parce que je vais choquer, je vais déranger. Pour vous là qui ne connaissez pas bien Moura, qui est Moura? Moura, c'est une personne qui ne parle pas trop. Moura, so bovandi na ye, bokosa une heure du temps. Na une heure du temps, aloba même sur 20 minutes. Et les 80 minutes qui restent là, aloba te. Aza na téléphone, aza na cigarette. Aoyoka. Or, pendant tout ce temps, moto afandi aoyoka, aosala nini na téléphone? Point d'interrogation. Je suis la fille qui dérange. Moi, je connais Moura d'abord, chroniqueur, kaka, t'es chroniqueur. Moura, aza chroniqueur? Non. Chroniqueuse, non, chroniqueur. Hein? Moura aza chroniqueur, voilà. Dacosta et Grâce, baa na relation, baentretenaka te. Bayaki na bapréparatif ya série na bango, komona yango Buzz, et il a fallu que ecréer buzz, et puis mpe ecréaka mpe buzz, tokotiela yango mpe mbongo tolia. Mais quand tu es intelligente, ozovanda na bato oyo baza mayele te, yaya, okose retrouver na makambo oyo esaliraka baréputation na baimage ya bato sur la toile, s'il vous plaît. Jemima Ibele s'est créé des problèmes ka ntango napesi tendance à Karine Mokonzi. Pourquoi pas la défendre ye? Nafana te, namelana te, mais ye nde moto akanelanga oyo abotolanga linete ya namonaka kitoko, mais sauf que misu na nga nde so nalongo linete, mobali no adotala permettre akoma otalaka nga, mpo misu na nga ndelaka faux misu yango nabomba yango. Oyo boye eza te parce que balingaki esika moko, amoni lokola balingi esika moko, alingi acréele nga siko ennemi, nakabola mutu boye. Motema mabe, bachroniqueur na bachroniqueuse kotambola pe soki place moko mpe boso boyoka na internet, c'est-à-dire mayele na mayele bayaka na eloko moko baosala, komona yango nini mayele. Likambo esalami na ngai keluka mono mais baza nini le comédien moko po mais soki baotabese nga, bayebi place nafandaka, bayebi place na tourne émission na Wederi. Moto akosani yango azete baotaba te nga banani bamijuela wana bandumba bacomédienne. Azalaka ne kala na kibosheri eh, dako abala ye te, abali ye te, akoki obala mwasi mosusu. Ale Grâce acontinue toujours kolanda Dakosa na nsima boya sur na place nini. Soki etangami ke non, tokozala na relation amoureuse, tokozala na relation amoureuse, yaya, bopanza Dakosa na mwasi ne te. Campagne ebandi kala, eh? Déjà ti basala film oyo ya Buzz, série oyo ya Buzz, Davina azalaki déjà engagé. Davina abala ntongo mwana mwasi wana bozomona. Donc elle ne voudra pas mettre vie conjugale na ye en jeu mpona biloko ya YouTube. Akolinga te ke soki aza koentretenir relation moko na mutu moko ya TV, ezala ebima na réseau sociaux, parce que mobali ne akoyoka. Donc mpo bomona ke non, bato bokroire na makambo oyo nayokisi bino, boyabi te ya mabe, eza lokuta. Alors eyesala ke en plein service, bato baotika bagerbe de fleur, bato baolia, parce qu'il faut koencadre bango, basimba cercueil te. E nataka bemalika baoya na Magali Kongo, je Magali soki je mana oluka soki Malika bani te, Magali tika ko te boye te, boye te, ya na obeta lisolo e po comprendre makambo nini oyo tobeba nango na internet, mais totikala kobebana, totikala kolakisa ngo na média te. Si et seulement si Grâce sortait avec Dacosta, alingaki na fête ya mariage na ye te, alingaki alata uniforme oyo alataki wana te. Ya bino bosala makambo bolingo, e bolingo oyo, yaya, omona mobali na aliasa monene, yaya, oyo bobenga alo tu es où, aloba kaka je suis avec ma femme, otomboka, moyebi ke aza marié. Et na osepela parce que je vais choquer, je vais déranger. Et surtout bienvenue dans mon monde, hein? Monde ya turbulence et puis monde moko pene ya grincement dedans, monde ya choc, Monde oyo otalanga mposo omela, eh? Omela eloko moko be elanguso olala, me nabeti yo bapike. Jemima Ibele, gros bébé de la presse. La journaliste qu'il faut. Roger les combattants confirme depuis 8000 km. C'est pas pareil, Jemima Ibele, toujours. Mbula ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Merci pour votre confiance renouvelée, très chers téléspectateurs. Et déjà, merci ya koadopter ngai chez vous sans pour autant vous demander la permission na koti mpe na vandi. Merci parce que vous avez s'abonner massivement sur ma chaîne Jemima Ebele TV, hein, donc on a yango GI Télévision. J'ai eu beaucoup de appels par rapport ya analyse na ye na kosala. En un bon français, je dirais que j'ai eu beaucoup d'appels parce que beaucoup de adjectifs quantitatifs. Donc j'ai dit j'ai eu beaucoup d'appels. Bon, nous avons devoir na ba émission. Jemima, ntango osalaka analyse, tolingaka yango, tu parles bien, olekaka boye, ozongaka boye. Na moko bosepeli nango, c'est bino bien, nasalaka analyse na bino comme ça. Ok, on va adopter ça. Hormis koyamba mutu, je vais commencer à partager na basujet tout ekoya. Voilà, je salue d'abord Poutine de l'écriture, Baby Kondi la patrona. Je salue FM 4 fois Bossa. Depuis Paris, na pesi mbote ya lisiki ya kilo. Epai ya maman Brigitte Nkoufi, ma copine. Merci pour la confiance. Salutations depuis Londres, maman Brigitte. Salutations à maman Hortense depuis Paris, ma conseillère. Bambote na yo. Papa Jean Boud, Maembo Motema ya maman Anas, depuis Paris. Bato soki Jemima Ibele, nalinga bino mwa mingi, nakaka bino mwa koleka. Émission oyo vraiment, bato bofungola matoi, boyokanga. Bokoki mpe koutiliser mpe tige coton. Je parle avec mon cœur dans cette émission. Natiki na makambo bacomédien, bacomédienne. Lelo nazoloba etant que chroniqueuse oyo. D'abord natangaka mosala oyo, nabandaka na télé claire, na batélévision so Kinshasa, na se retrouve na YouTube. Nayebi nde basalaka cahier de charge. Nde naoloba lelo, ça veut dire une personne qui a été mélangée parce que ye moko afungolaki porte nakokotaka baanalyse ya batv ya bakarine, mon chien, mon chien. Et puis le message, ça a été mal compris et bato mosusu bataxaka na bandenge na nga. Koyoka sortie médiatique ya ndeko na nga Mura na télévision lelo na 2023 pour parler na makambo oyo eleka na 2021, pour parler makambo oyo eleka na bademi 2022, je me dis que le monde est méchant. Je me dis que tobandaka kofanda na banani, kolia na banani. Pour vous là qui ne connaissez pas bien Moura, qui est Moura? Moura, c'est une personne qui ne parle pas trop. Moura, so bovandi na ye, bokosa une heure du temps. Na une heure du temps, aloba même sur 20 minutes et les 80 minutes qui restent là, aloba te. Aza na téléphone, aza na cigarette, aoyoka. Or pendant tout ce temps, moto afandi, aoyoka, aosala nini na téléphone? Point d'interrogation. Je suis la fille qui dérange, gros de la presse congolaise, mais naosepela parce que je vais choquer, je vais déranger. Et surtout, bienvenue dans mon monde, hein? Monde ya turbulence et puis monde moko pene ya grincement dedans, monde ya choc, Monde oyo otalanga mposo omela, eh? Omela eloko moko be elanguso, olala, me nabeti yo bapique. Tout ce monde là que vous voyez, nga Jemima nafala na bango. Kofanda mosusu ya affinité te, kofanda mosusu ya kiamitié makasi ya baprofondeur te, mais du moins tofanda, tolia, tomela, toseka, eh. Moi, j'ai connu Moura na ba ya lelo na osala star mpo ye moko ye na matière. Lelo pene ala opesa makambo. Moi, j'ai connu Moura d'abord chroniqueur kaka te, chroniqueur. Moura aza chroniqueur, non, Chroniqueuse, non, chroniqueur. Te, hein? Mura aza chroniqueur, voilà, chroniqueur. Moi, j'ai connu Mura wapi? Avant même kutu tokóma nde na lisanga moko tosanganaka, je l'ai connu d'abord take chroniqueur oyo asalaka baanalyse na ye normal. Eye kosala que avant mo toye kosangana, toya kosangana wana, nga na batemps oyo tout totravaille nde na musicien wana. So nalobi ke nazwa ye na problème, nakosi. So nalobi ke ye azwa ngai na problème, ye mpe akosi, parce que aloba no mingi te. Siko babiloko mo boyaka na sortie médiatique, aosala émission, azofinga na bi. Oh. Donc sike toza na personne na personnage ko, parce que à part cela, omoni mpesa ofinga te, omoni mpesa osala motu mabe moko ntongolo pakala te. Très cher téléspectateur, vous qui me suivez de partout, ça fait très mal. Aujourd'hui, Grâce Temo au centre de tout, au centre de tout. Moi, je me dis, Jemima Ibele s'est créé des problèmes quand on appelle cette tendance à Karine Mokonzi. C'est en ce moment-là que je me suis créé des ennemis. Mais avant cela, on se parlait très bien na bato wana nyonso. Tala, tobandeki kosolola, je vous dis. Tobandeki kosolola. Tobandeki koseka. Moi, Jemima, je me déplaçais na caméra na ya Malika na émission. Na Kasavubu. Entra pire, nzela wana veni na obosana, mais entra pire. Moi, Jemima, na bandeki koyamba miso ya mi Magali Kongolo, nga naza na katete Magali Kongolo boye, Malika boye. Baza bato oyo j'ai connu mpo motu mo obenga Jemima, yo mpe na batambo bokomi korappeler nga bale passé, bale passé. Yango na bi te, nalekala nanu, naloba nanu mpo na bandeko na nga basi. Yango internet botakisaka biso bato mabe na makambo pamba, parce que nayeka kolobela motu mo bozwi kopesa nga qualificatif mo e fi yo ndumba, e fi ayebi bana na bato te, fi avanda na bato mabe te, fi akabwana na bato. Siko toloba nao bien. Quand est-ce que Jemima Ibele a connu Mania Malika? C'était na match de loisir ya ndeko na nga, ndeko na mise na biso depuis Pomba Nuance Maestro. C'est là où je l'ai connu. Ye na Magali Kongolo. Déjà na bata wana bango déjà baosala succès na internet. Ata ya mingi te, ata ya mokie baosala. Reconnaissance. Po tozala te, tozala baingrate te na batemps wana. Mais on se parlait très bien. On a commencé notre relation wana. Tokomoyamba nakomoya bango mpe na baémission. On se parlait bien. Mania ndenge aza bon, oh, bano peut-être non, ngai nde nayabe nawele eloko moko boye na Jemima eza te. Kongolo wani akoloba te ke non, ngai nawele eloko moko boye na Jemima eza te. Kaka to napesi tendance ya Karine. C'est ça quand le jour je me suis créé de problèmes. Pourquoi je vous dis ça? Ntango naota biloko oyo, je me dis, nga mpe navanda na bato, nga mpe naseka na bato. Ah Nzambe, merci, hein? Mais ata audio na nga moko te ya mabe mo ebima, ata eloko na nga moko te ya vie privée na nga moko ebima. Ça veut dire na baparcours na nga tout ya vie, j'ai été sage, j'ai été sage. Moi aussi, il y a eu des moments mpe tobengani mpe na Magali, tobimi mpe toke mpe na beau marché bokomona na internet, parce que mayele na mayele esalaka mayele moko eh. Bokadeyaki nde eloko moko boye. Moi et Maga, tobande kotambola mpe soki place moko mpe boso boyoka na internet. C'est-à-dire mayele na mayele bayaka na eloko moko baosala, komona yango nini? Mayele. Mais quand tu es intelligente, ozovanda na bato oyo baza mayele te, yaya, okose retrouver na makambo oyo esaliraka baréputation na baimage ya bato sur la toile. S'il vous plaît, un moment, un moment. E bandeko na nga basi, toyaka bapolo ya Robino Mundibu, abimisaka so générique moko boye, asala so barbecue nde moko boye na Limete. Tozala toyaka bapolo, bamura. Tozalaka na ndeko na nga mwasi oyo nalobaka ke atekanga na prix ya bangondo mpo bakangisa nga. Tozala na bato ata bapolo ya Robino, on était bien. Tala nga Jemima, ah Nzambe, des fois ça me fait mal. Naza biso nateli oh, oh, oh tobebana nini? Eza te. So tali boye po nga nazalaka na Carine, ye azala na Carine te. Otali oyo oh, boye eza te parce que balingaka esika moko, amoni lokola balingi esika moko, alingi acreele nga sikoyo ennemi nakabola mutu boye. Motema mabe ba chroniqueur na ba chroniqueuse. Tovanda bato mosusu boye oyo loto ekopaki no ntina vanda nao na mitiaka na en danger mais Nzambe alola protege nga nazwa poison te. Grâce Grâce Temo Grâce tu sais dans la vie soki oza na aura dans la vie soki oza na étoile tu sens que makambo na nga tu ekei na sens moko ya bien ezosimba maman. Tu dois être prudente. Tu dois aimer tes amis. Tu dois être avec tes amis. Mais, il faut dans la vie à discrétion. Ce qui t'a manqué, ma chérie, vie à discrétion. Sur un point, je vais te faire nakobetelo maboko parce que Moura a dit na sortie médiatique na ye ke na bato nyonso tout oyo ye azala na Grâce Temo lokola ba camarade atikala koyeba place Grâce avandaka te eh. Omoni place oyo nasepeli na yo, ça veut dire quoi? Tokutani kaka na mosala, tokabwani na mosala, place okovanda kotala napesi yo merci parce que moi je mima nafungola bato mosusu porte bango batekanga na prix ya mangondo mpo bakangisa ngai pa artiste. Mais lelo boye ntango ova mpenza na mura batuni mura regret na yo, tala niveau ya regret na nga mpo batantu na vana na Grâce te momaki teki bacamarade mais nayeba ndako na ye te. Eh yaya bino banene besoin ko envie oyo baka ndako ya Grâce mpo okende kosala nini kuna soki sikoyo mpe oyebaka. Mais lelo na 2023 émission de revoir olingi osala nini? Olingi obimisa nyonso, olingi obimisa nyonso. Je suis déçu. Na bato to nga na vanda na ba internet. Je suis déçu. Nga so na bakela bata oyo tozala na mura eke na eh, tobebani na kosi. Alobaka te. Il a été mal entouré. Et puis l'erreur oyo ye akojaka Nzambe. Okende na mboka mopaya, réalité kuna oyebi te, makambo okutana yango oyebi te, yayo kofungola banzela na yo te, okoki te makambo ntango oboka ngunda no makambo nyonso mokanda no kitoko. Moto aconseille boye alingako te, moto aconseille boye alingako te. Bato mosusu boza boye ekarte bango te, oyo aza ennemi na mais oyo ani vrai motu no nde ye wana vrai mutu ya malonga ya kosola nini ya kozala ne bien nde ye wana na vie na yo soit disant ba oyo ovandi na bango mona ba camarade ya solo nzoka nde bango nde ba camarade ya lokuta. Jema ibele na mosala oyo natambwa na presque bato ebele, nasola bato ebele, mais malgré moto moto aza na tendance na ye ezalaka ke no nalingaka ye te e moto neti fille mo boye ko akamwisa nga ti yango ala mwa poitrine na ye mpe ebele boye, Nzambe apamboli na poitrine. Bon, kota makolo esala mpe lokola mwa kobaluka mwa moke. Fille wana toswana te eloko te na conférence de presse affaire chroniqueuse moko boye aolinga swana na nga ye aloba chroniqueuse na aya te na société na société siko naluki likambo oyo ezalaki na société nzoka nde bapapola ye mbata na bandal epa chroniqueur boyaka na relation nini mpo chroniqueur azwa courage ya kotombola liboka bapo mbata boyaka na relation nini? Mais amonaka boye bacomplexe. Pourquoi? Parce que azalaka na xy lokola na ba xy tokabwana par rapport ba tendance directement pour elle azwi ngamba moko ennemi na ye. Bobe babinemi oyo toyala na internet pape ngai na ye mpe nalobanaka te na exode ale motu moko azalaka bien na exode akangisi nga sikoyo kanda ekomi mpe ennemi ya solo. Mais en réalité on n'a pas de problème, tozobomana lokola banyama, tozokufa lokola bantaba. N'est-ce pas vous na internet bobenga Dacosta pede pedula ye aza pedula abimaka na mutu. Et lelo yo Moura, tu te dis que après série ya buzz tomoni Dacosta bakoti bamena Grâce te mokuna basali 40 minutes yaya loka bonko fo sepela ke nzoka nde Daco azalaka nde mobali po mibali ya mike j'adore yaya Nzambe apambola bino eh. En tout cas félicitations eh po tonton pena Nzambe apambola ye, félicitations, félicitations, parce que makambo etu o basi etourne totu ya Daco soki aa pena l'homme mobali makambo ya bongo to ese eleka boye koloba ngo na 2023. Pourquoi? J'aime la franchise de tes Fivette Mayamba. Moi, je venais à Matonge, kota mai boye, koto mai boye, bando fana boye na oyo amele mpe na émission, tosala mpe émission sans problème. Batendance ekabola biso un moment, mais lelo sokutani nde tosola normal, sans rancune, sans problème. Tokutana na ye na décembre kuna e tokota bagratification ba lokwa comme tosalaka mpe bela tosalaka kuna te, mais apesa so babiloko ya gratification ya bonne année. Tokutana, tosola normal. C'est pour dire que toza bandeko na mosala. Lelo okomona nga na pasi, okosunga nga, okosunga, otika nga nakufa te. Mais pourquoi kochoquer ndeko na yo na eloko oyo ya au revoir, même ki amitié moke bofanda na bango ya toboya vie bacamarade ko toboya vie bacamarade, eza vie mwa malamu te. Parce que grâce lelo kumisa nde, parce que makambo tu baoloba sur yo, kumisa nde, parce que ozalaki na danger permanent. Grâce ozalaki na danger, et aujourd'hui, quand les gens commencent à parler, mitema ezobima, mitema ezofungwama, bato bazoloba boye, kutu ye boye, kutu ye boye, yaya sepela. Enfin okopeke navandaka nde na binemi na nga. Ngai nasala baanalyse moko boye, bayesaka bina ngai grâce aloba mokolo omonana obendoka lunette wana, ata ndeni okweya mpo oza aveugle. Mokolo tokutana asala mpe loo te. Donc ça bamemi na makambo moko boye mpe alobi kambo boye mpo na nga. Or na motu na nga, nalobeli na nga kaka na problème ne te, na problème ne te, na problème ne te. Bandeko na ngai, YouTube eke mabe, YouTube eke mabe. Moto apanza libala Dacosta na mwasi na ye aza te. Taya, même bahommes mariés lelo, les hommes mariés aujourd'hui, comme je vous dis là, balingaka na bachéri. Aza marié, mais azolinga chéri étant marié. Eh, yaya ebongo dako artiste boye mpe nde napesa ye mwa aza un peu slimé, aza slimé na bacapacité, alinga te mpo anini? Et puis grâce te mpe aa mwasi mabe te, mpe mwasi kitoko. So eseke balingana, bakolingana, baza deux sexes opposés, mabe moko eza te. Motu moko akomi na pekisi ke na bolingo ya comédien na comédien bakolingana te, ou bien comédien na chroniqueuse bakolingana te. Eza wapi na place nini? Soki etangami ke non, tokozala na relation amoureuse, tokozala na relation amoureuse. Yaya, bopanza dakosala mwasi ne te. Campagne oyo ebandi kala, eh? Non, campagne oyo ebandi kala, eh? Alors un amour qui a été battu qui a été construit na mokie, boomata, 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 lelo Nzambe asungi, bakomi mwasi na mobali, mais toujours acharnement na couple na bango. E yo mutu oposte ke non, Dacoste olingaka kosangisa basi na toke non na baréaliste. Nazwi na grâce te, mona telemisi ye boye, aa mwasi mabe, aa mwasi kitoko. Na kitoko nde moto apesa ye na kolandana oyo mibali to balandaka ye ya Poto, ya Kinshasa. Yaya alinga courir derrière Dacosta, bazalaka ne kala na kibosheri eh, dako olabala ye te, abali ye te, akobala mwasi mosusu. Ale, grâce acontinue toujours kolanda Dacosta na nsima boya sûr. Ale, mobali oyo anga nabimaka na ye, tosupose bongo aoki obala mwasi mosusu. Ale, bapesi nga uniforme ko nakepa tailleur, natongisi mpe modèle, naoki olata ngo wapi? Na mariage ya mbanda na nga. Ta bomona grâce zoba, bomona grâce motu esa te. Yaya, botuna nga, j'ai mal oyo koredéfendre grâce. Yaya, nga azalaka chroniqueuse, naosala analyse na nga nanko. Je peux aussi la défendre parce que elle se retrouve lelo boye seule contre tous. Je peux aussi la défendre, nakodéfendre ye mpe. Pourquoi pas la défendre ye? Nafana te, namelana te, mais ye nde moto akanela nga oyo abotola nga lunette. Ya namonaka kitoko, mais sauf que miso na nga nde so nalongo lunette, mobali no adotala permettre akoma otalaka nga, mpo miso na nga ndelaka faux miso yango, nabomba yango. Mais so pelaki bamiso mo normal te, bato me nalongola na nga, me naka nde na miso mabe. Eh, okuti so semeki na nga, ya na nga mosolo, na longo neti eh, boli kotala mobali na nga boye. Or miso na nga nde yaka nde faux, nabatelaka nde mibali na bino. So boyebaka te naka na faux ye. Donc eza problème nini? Comment vous pouvez coller la vie de grâce na bato mosusu? Si grâce asalaka bavie moko boye ya bama chéri, mon frère, c'est elle, ne la colle pas na motu moko boye. Aujourd'hui, lelo azali référence ya bato. Aujourd'hui, lelo beaucoup de gens baocompter sur elle. Soki lelo bozolinga bodéranger moral na ye, mpo bozwa nini? Bolinga bodestabilize vie na ye pour chercher quoi? Bozoluka nini na dera ya mwana mwasi ya bato? Botiki mafinga nanu eh, ya boye, bokola makambo ya grâce, bokole bokomi kotia ye na miniature. Quand même, le bienfait n'a été jamais perdu. Yaya, moto akabeli ata 10 $, asenga ye merci, senga ye merci. Koyoka ye mosusu ke non, moto lokola oyo abandaki kodéplacer, aye na mutuka na ye ti place wana, afandi na bato, balie, bameli. Yaya, moto aye, afandi na bino, akabe bino su mbongo, bolie, bomeli, et toi tu viens à l'internet mpona koignorer ye. Mura nga asepe nde oke poto eyo na sepe mpo ya nini? Ye faut bisala matière oyo obombi, e faut bimisa yango. E soki oyebi obimisi yango, yaya, tu seras aussi choqué, mpo bamatière ya yo mpe eza là, je te confirme. Et puis na bapreuve omona yango mpe eya na internet. Yaya, na internet oyo ezoba moto aza te, bamatière eoya. Tala na baniveau ya bakambo mosusu oyo ekomelanga mosusu nga na Magali oyo bocomprendre mpona mpona Magali Kongolo. Maga asala émission moko boye, ngai naye na répondre, naloba na émission ngai abi Magali place tokutanga tobunda. Magali abomba mwana mongo te, nga mpe mongo, ye mpe mongo, iso la iso. Eveline Kamolo mpe akufaka te, akufi. Batie ngai lokola chef ya baprotocole epai ya vie na ngai. Azalaka nani? Basele, komo ezalaka nani? Oyo journaliste Basele, voilà, Gabala Basele. Atianga lokola Gabala Basele atianga lokola nani, komo ye nani, chef ya baprotocole nyonso. Azwa, atianga lokola bongo. Alors eyesala ke en plein service, bato baotika bagerbe de fleur, bato baolia, parce qu'il faut koencadrer bango, basimba cercueil te. Nataka be Malika baoya na Magali Kongo. Je Magali soki je mana oluka soki Malika bani te, Magali tika ko te boye te, boye te. Ya na obeta lisolo po comprendre makambo nini oyo tobeba nango na internet, mais totikala kobebana, totikala kolakisa yango na média te. C'est-à-dire mayele na mayele basalaka mayele mpo tolakisa no niveau nini oyo boya motema mabe ke bobebani moko boye, mais ebimi na YouTube te. Magali ya boye, jema olekali na miso bekino obetanga ngai oyo na ye obetanga. Natali ye boye, nabi Magali neti na place oyo kobunda ya nango problème te, mais ndenge na protocole yaloka toyo créer nini, matière na matanga ya bato, toyo créer buzz. Soko makambo kobunda après makambo oyo o te, Jemima en tout cas olobaki mabe boye na ok, na comprendre, tosola yango après. Mais après cela tozonga normal na Magali e totambola mpe ese boyoka yango na internet. Bien avant cela totambola, après émission na makambo te elekaka, après totamboli lisusu, boyoka yango na internet. Ça veut dire ntango ozokosattache na mutu moko bekangama na mutu moko be aa mayele, aza mayele oyo keno emata ekita, boyoka yango te. Mais te bino bokangama na bazoba, bokangama bato moko boye batanga te, bamona kwa internet lokola mo eloko moko boye astuce, eloko moko boye nadiembela ya epesanga makambo nakoma star. Ebele boza babande lekole, bovanda na babande lekole, bovanda. Mida moni Mura aza mwana moke, kobebisa vie na ye te, kobebisa vie na ye te. Ake poto koluka, akei koluka, alors kokoti makanisi mwa mabe te keno yaya nde oki kuna bwakelanga matière mo okosala yango te, okoluka vie na yo. Naobe siko conseil siko nalongoli makambo ke o Mura aloba makambo mpona mutu boye o boye. Naloba soki chroniqueuse et puis je te parle pendant batemps oyo tu tozalanga na yo epa artiste, oyebi artiste te, toyaki presse na ye na namba 7 wana. Je te naopesa conseil na ndenge ya bongo, na ndenge ya bongo yaya, un conseil d'ami, mpo nga na ami na yo te, na yaya, mais napesi yo conseil. Moto ya kobenga yo Mura bwaka bamatière alingi yo te. Oke na mboka sika, oyebi poto malamu te, elongi no eza elongi oyo eyebani. Yaya, okokóma boye, atuna 2 minutes, bakata ye pota na poto. Tuna bato basala bango mabe na poto. Poto bakoki koyaba bato ya leko ebeye, bakati yo poto, bakimi. Yaya, oza moto ya sikoye na poto. Yaya, okoma elongi moko bo obimi awa na kisa elongi normal, kuna na poto okoma elongi ya poto. Bien des ennemis oyo micréa, ndeko nanga mobali. Combien des ennemis oyo micréer makambo ya Karine? Combien des ennemis oyo micréer makambo ya famille Liboto na baba Cook? Combien des ennemis oyo micréer makambo ya yo moko yaya? Na bandeko bovandi boye, mura aloba, mura asala boye, botiani na baerreur. En attendant, bino no ana moi atoyoka na bamoi ya Kisansa awa, bamoi ya Kisansa awa ezobetabeta biso, toza nanu ensemble awa. Botika moninga aluka vie na ye. Bachroniqueur, bachroniqueuse, les temps sont mauvais, tosala mosala. On peut venir, nga kovanda na kiti na nga boye, nalobeli makambo ke non e actualité oyo eye. Ya Gabi, c'est ma grande sœur, nasalaka analyse mpo na ye. Me Gabi akolekala awa na ye, ya Gabi aboyanga te, ayebi ke leki ko aya kosala analyse mpo aluka mwa kwanga na ye. Eza matière nga mona eli bango na TV. Ça veut dire bazalaka baya na biso, tozalaka na problème te, quel que soit sujet. Ye mams aza ya na nga. Hey! Soki mama, soki ya na azoyeba esu te, mais eloko ekoya internet na koloba, mais sans problème, sans rancune. Soki namoni ye boye, napesi mbote, andima, andima te, wana ye. Naza na problème ata ya motu moko te. Namizaka sur bavaleur ya bato. Et puis boretenaka eloko, soki Jema Ebele aye koloba nde navandi ya boye, bomona famille beto moko aza kote oyo, aza te, mosu aza kote oyo. Bomoni nde navandi boye na likolo nanga a Belleville. Tala na ye lokwa chroniqueur Jema Ibele oyo akala, boyebi naza ti lelo. Me bokolaka nga te, bokolaka te. O Jema ekoloba kaka lokwa ekoloba wana parce que ayina Mura, mpo Mura aza famille, a famille bota te te. Bokosi, nayina ye te, nayapela problème na ye te, sans rancune, sans problème na ye. Nde kosala eloko oyo ke non, Grâce Temo avanda na barisque nyonso tu ya vie e Nzambe aépargna ye na vie. Soki ozwa ta mwa mokie na yo, bombaka mwa secret. Natali sortie médiatique ya Fivette Mayamba, très intelligente. Namoni yo oréfléchisa bien. Conseil moko opesi, nazwi yango na ndenge nini? Abi Grâce oyo bapesi 100, epai na ezalaka ba 1000 te. Atangako bagrâce, abi eyataka so bapesi yo 100, mais yo fo baka bapesi nga 1000. Parce que ntango abi 1000 wana, obetisa bato mitema. Oui, oza en raison yaya. Bam'as-tu vu qui vantard, yango nde eboma biso. Mutu moko asali kilo moko ya 5 kilo na poto wana, e yaya nga azwi babord, e batindinga biloko makasi. Aya mosusu a vrai connaisseur ya Louvre, vrai connaisseur ya lac Mero, vrai connaisseur ya Itaga. Okota na place moko, obimisi mama na bord. So oye na babe uti poto, ntango ye okola, batindi ozwi e vie nanga moyo azala ya poto ti ndatindela ye ngango e ye azwaka e ndeni batindela yanga te. Yaya bakoteli, babakelo mbasu, babakelo mpese, bavie ya barete oyo tokomomona lelo na internet. Motema likundu, jalousie likolo ya bambongo ya YouTube. Tokomi prêt ya kosala moninga mabe likolo ya bambongo ya YouTube oyo. Tokomi prêt ya kokɔta naka nganga, natia ye flou, bato bamonaka te, bamonaka ngai, batia ye kilo. Donc bokomi na niveau baba masukola, soki basukolaka ngai na apparaître. Or na kala ezalaka bongo te, or na kala ezalaka bongo te. Oyebi, bino boyebi ocréer bamatière te, parce que boza bato moko, on dirait nayebi te, mitu na bino, je sais pas. Toyoka no eloko oyo to bino boza mayele te, bolimbisanga, boya mayele te. Déjà Yakobe azali nani, babengani scénar, soki scénariste, a scénariste. D'abord, un scénariste akolaka eloko moko boye, ere akoma film ne, il doit créer eloko moko ebala na film na ye. Dacosta asali moko mona yango buzz. Buzz, c'est tout ce qui fait parler, balobela yango en bien ou en mal. Dacosta atali na bato oyo bakoki koincarner nga rôle oyo malamu, banani? Azwi Davina, azwi Grâce Temo, parce que Grâce Temo kozala na ndenge aki chroniqueuse, azalaka mpenza esprit na biloko oyo bazala na bakarine. Akota esprit ya Karine, asinya bato mosusu na batv oyo mosusu nga na kolanga osigne te, mais Grâce Temo asinya na kosala biloko ya bongo. Mpona korendre utile à l'agréable, on fait ceci: batosala video moko boye comme si nga nabimaka na yo, nga nde jo na yo Grâce. Sikoyo navandi place moko boye na Davina, eke basignale yo yango, yo oye kosala désordre. E sikoyo ntango osala désordre, est ce que osola sikoyo na mutu yango? Soki faut enregistre yo, ntango ekobima, ebima lokola ni esala mpe buzz. Yango nde oyo tooyoka oyo. Balokuta makasi ya bino. Okasi pa Caleb nazwa mayele te. Balokuta pa V12 nazwa. Baya kobe na yiba pe mwa ndamu na toleka. Nga nakobundela mobali, nga nakobundela mobali to. On m'a pas tabassé, on m'a pas tabassé, on m'a pas tabassé, on m'a provoqué et je me suis défendu. On m'a pas tabassé. On m'a pas tabassé. Non mais vieux, tu sais que nga nalinga, en fait, tu vois, moi en fait, genre nga, yo tu sais que nga nalinga na ko s'expliquer te. Nga da so da likambo esalami na linga ekende moka bongo. Mais je Baza nini? Le comédien ou quoi? Oh, mais soki baotabese nga bayebi place nafandaka, bayebi place na tourne émission na Wideris, moto aposani yango aza te. Baotabese nga banani bamijuela wana, bandumba bacomédienne, bandumba baya kokosa biso sani eza bafemme marie. Ye mwana wana ya mwindu wana so biso na femme marie. Mwana wana mwindu ya Davina. Ezali mbala liboso. Nasi nakanga deja bamessage na ye na telefone ya Dako. Nakanga bamessage na ye natuna Dako. C'est quoi un type? On a tourna, tourna, tourna. Ok, c'est bon. Lobi nde bavandaki wana. Wana na magie. Mpona yebaki bango bavanda ye wana. Wana na magie ta. Mais tellement que mon gars, eza place oyo tokendaka. So bato kaka oyo bazalaki wana so bamoni ke eloko moko boye tosalaka bango babengi nga. Ntango babengi nga mpe nazalaki na mura, tovanda na biso kutu omela bashisha. Na démarré kaka mamo nakomi kuna et puis avec beaucoup de politesse. Nous biso contrairement nde bato balobaki nous sommes des impolis, nous nous sommes arrivés avec beaucoup de politesse. Ntango toye tokoti, tokuti bango bavandi bato ebele, moi je comprenais rien en fait. Tokoti mamo tovandi, c'est mon gars. Nayebi se ah mais ah, d'accord, baplace esili awa, est-ce que okopesa so place? Et du coup la fille s'enflamme. Que déjà nde oyebi mpe biso déjà mpe nga na olinga mwa mwasi moko boye déjà na suspecta yo avec mon gars, tu l'appelles tout ça là, nanani nanana, et tu cries sur moi. Et puis après moi je lâche pas son cœur, elle a crié sur moi. Ah, ah, voilà. Kopesa nonga ku conseil te, kopesa nonga ku conseil. Voilà. En tout cas, bino bato bokenda classe mwa mingi koleka ngai, to raisonner. Eh, non, boza mitema mabe, eh, boyebi ke boza mitema mabe. Pourquoi je dis ça? Déjà ti basala film oyo ya buzz, série oyo ya buzz, Davina azalaki déjà engagé. Davina abala ntongo mwana mwasi wana bozomona. Donc elle ne voudra pas mettre vie conjugale na ye en jeu mpona biloko ya YouTube. Akolinga te ke soki aza koentretenir relation moko na mutu moko ya TV ezala ebima na réseau sociaux, parce que mobali ne akoyoka. Donc mpo bomona ke non, bato oyo bokroire na makambo oyo nayokisi bino, boya mitema mabe, eza lokuta. Dacosta et Grâce baa na relation moko baentretenaka te. Bayaki na bapréparatif ya série na bango, komona yango buzz, et il a fallu ke ecréer buzz, et puis mpe ecréaka mpe buzz, tokotiela yango mpe mbongo, tolia mbongo mpe ekotisama. Bravo l'artiste, tu as écrit série moko oyo mpe eaccroché, elesi bandeko mpe mosusu mpe bakwanga mpe ekoti. Ça n'a rien à voir. Et Grâce Temo, ndenge aza bongo, malgré ndenge aza bongo, Grâce Temo akoza mpe na barelation na xy, alinga mpe kobebisa yango te, bima na réseau sociaux mpo makambo nde mpe mosusu ebeba. Dacosta mpe na batan wana bayaki na bafiancé na madame na ye oyo abali lelo, mpo babanda kala, babanda kala. Akolinga mpe te eloko moko boye ya ye atutanisa Grâce Temo na Davina mutu ebima na réseaux sociaux. Donc eyaki makambo ya bato ya mayele, mayele basali mayele na bango. Ale yo mura oye koloba après série wana ya buzz, naye kokende place moko boye, tokendaki, batiki nga libanda, bakota bango baye na kati kuna. Wasiko oye kosali Dako, boye kosali Grâce, moninga oyo olobaka ke non, aza camarade na yo oyo otutelaka ye tolo. Et puis tu n'as pas honte pour dire que tokenda boye na Dubai, mobali ya Grâce aofolenga miso. Eh, ye mobali okoyeba biloko na ndeni omo, mobali okoyeba biloko na ndeni. C'est makila qui m'a chéri, mon frère, ezotambola na kati ya nzoto. Comment tu peux arriver à en arriver là? Comment oza courage kobeta te lisolo ya bongo ya TV? Faut kasoni kobeta lisolo ya bongo ya TV. Mais franchement, faut kasoni koloba yango na TV, ce n'est pas normal. Mais tu t'es pris l'audace de parler de ça à la télévision. Hey hey, tout ça parce que opesa so, ah, opesa bye bye. Donc okokufa kuna na poto, tomoni osu te. Matière oyo falo bomba nango okomi mpena na poto, bato ah, bienvenu Mura Belgique, bienvenu mwana poto. Tofali nyonso ata mwa une semaine, tofali mwa kimia, après olargue, ocomprendre ya poto yango eza boye, ah, eza boye, eza boye, eza boye. Ya place okende te na ndenge okuta kuna, obeti datiki da matière. Avantage ya leketu na Congo liziba. Sikoyo avantage no eza nini? Avantage no eza nini? Mosusu bafani mosusu bandaki kolinga Grâce, balingaka mpe yo, obebisi no kaka boye. Mosusu bafani mosusu bakolinga Davina, balingaka mpe, obebisi no kaka boye. Balingaka Dacosta, balingaka mpe, obebisi no mpe kaka boye. Kaka likolo otika matière, tolobela yo mpo oke poto ya jusque là fungola poto yango bakangi nano te. Princesse akendaki, yo mpe okei na nsima nango mpe Jema Ibela okende, Kabetoto akokende, ainsi de suite, parce que lobi ya moto, c'est Dieu qui connaît. Yaya nga abenga lelo kaka na analyse boye, ata okanga malamu mutu moko boye na chronique na internet, kanga malamu moto ya mayele oyo oyebi ke a ebeba ebongela biso ekobima na réseaux sociaux te. Topekisi bileki camaraderie te, me bokangama na bato oyo mitu ezosala ke basalite na bino, bosoto na bino na internet ekobima te. Karine Mokonzi nasonaka na nene ya boyoka da makambo na bango kati ebima te, parce que baza bavrai bacamarade jusque là. Nasepelaka na courage ya nene ya, je transpire parce qu'il fait chaud ici à Kinshasa. Nasepelaka na courage ya nene ya, elle a avoué que mpo na mama na ngai na parvena ti koyiba. Il faut avoir les kilos pour dire ça. Il faut avoir l'esprit quoi, ozala moto ya grand esprit pour dire ça. Si tu n'en as pas, oloba yango te, oloba yango te. Mais étant donné que aza moto ya grand esprit, yango avoué que nayiba mpo na mama na nga. Elle a même pleuré. Courage, ma soeur. Mais eloko okomi ke Dacosta yoka oyo osangisaka kaka basi, eya lokuta. Si et seulement si Grâce sortait avec Dacosta, alinga ya na fête ya mariage na ye te, alingaki alata uniforme oyo alataki ya te. Ya bino bosala makambo bolingo, eh. Bolingo oyo yaya omoi mobali na alias ya monene, yaya oyo bobenga alo, tu es où? Alobelaka discussion avec ma femme, otomboka, moyebi ke aza marié. Ya bolingo, c'est pas ami de quelqu'un. Alors bomona Grâce te lokola motu mo boye soif, eh? Aolanda kaka Dacosta maga bali nalateli oyo uniforme, eh. Voilà, je disais que Grâce te monde aza bongo. Donc elengi kaka ke ya ngai nabimaka na ngai na Dacosta, mais nake na ngai soit na tosomba bilamba wapi, na commerce, na beach, nasombi mpena uniforme naye, natongisi na mariage ya mbanda ya bino. Osaka na bolingo, eh? Vous savez, l'affaire de love là, c'est pas facile, hein? Eh, na kisala lelo boye obima mpe na homme marié, omonake na alliance ya monene, mais otuni ye mosusu na butu ke non, eh, chéri, tu es où? Non, désolé, je suis avec ma femme. Et si yo moyebi kaza marié, parce que c'est l'affaire de love là. Dako ye mono obanga nano oyoka no somo ke e nabengisa Grâce te, mon Grâce te mpe amuta shosho, e te koma ko embrasser les mariés nyonso tosala kuna likolo kuna ya bolingo. Grâce te mpe amutu na conscience mpe ya Dacosta kosala te mpe abike non, nakoblesse plus moto peut-être nabaka nde je t'aime na sa basentiment. Donc c'est pour dire que tout ce qui a été créé ezalaki par rapport ya eloko oyo babengi scénario na bango, oyo alors histoire na bango babenga yango buzz. Il a fallu bacréer eloko moko ya bongo ntango ebima sur la toile, que les gens puissent en parler. Mais que Grâce aza koentretenir mpena relation na Dacosta ya amour, akoya feti wana te, akosala mpe semblant te. Esi ya bageni wana, Dacosta mpe akoka mpe kozwa mpe courage osenge teke non, Grâce, viens à mon mariage pour que mwasi na nga amona ke ngai na yo tozala ya problème moko te, viens seulement. Akoya te. C'est pour dire quoi, très cher téléspectateur, ke bino bato oyo bosalaka kicamaraderie, bokangama na baninga ya malamu, baninga ya malonga. Kosemeye na ami moko boye te parce que c'est un ami na nga te te. Yaya, zala motu moko boye atika motu moko boye atanga, eh, boza koentretenir barelation moko boye ya bien, relation boye sans problème, eloko moko boye te ya normal. Voilà, merci beaucoup, je suis arrivé à la fin. De cette analyse, je salue papa Kulutu na biso ya famille Libota koka ba Warriors. Merci beaucoup à Lynch Pela moko Warrior, Ruth pour l'assistance. Merci beaucoup bato tongaka Jemima Ibele. Boyebi nga na veri veri, boyebi nga aloba na nga la fille qui dérange. Soki déranger bino, mais boko tirer moi leçon. Moto akozwa part na ye. Courage ya makasi na la femme de Dacosta. Depuis que tu es marié avec ton homme, yaya, oza na kati ya scandale. Miniature eke ezongi. Eh ba bali mwasa munene. Eh mwasa ngo mutabali ye. Eh boye boye. Lelo musu ebimi. Courage ya Davina par rapport à état oyo oza nango, Nzambe vraiment sunga yo. Nzambe asunga yo. Obota nango bien. Kolanda yango te yaya, oza da mutu ozaki public, kolanda yango te. Grâce Temo, c'est bien bandeko vani basala ko ba émission boye pour comprendre que ovandaki na banani. Ngai loba nanga obenda nga linette non? Obenda nga linette ota sona okweya zolo aveugle. Mais tokutana na yo. Obo aka cigarette kabe. Oloba nanga pe lotin. Na ndako ozela jo yango obenda nga siko linette. Siko otala pena ibora ibora na ngai na koto ibora kio na kobimela kuna. Eh, mais na tala pe na ah ndeko amoni ndenge afungoli cigarette na ye tio wana kanda eleki siko aolingisaka likolo boye. Malobela oyo te otiaka be ngabi yaya loba nde ya abendanga nde linette obendanga mpe linette te mo eh, na bimama nanga siko omoni ngai na ye moto mabe ti kota bato malamu wana ovanda na bango moni bango omona bango baloba mpo sur yo omona ti hein? Un conseil que je veux te dire, nasepelaka na basortie médiatique ya Fivette Mayamba parce que elle a été claire et puis apesi conseil moko pour dire que mutu soko na bapesi yo $100 mais yo kobetela baninga $1000, $2000, ça crée le likundu yango tomoni bambasu bampese bamaladie par-ci par-là par rapport ya likundu, par rapport ya haine oyo bandeko na biso oyo bozalaka nango bobombaka yango, mais toliaka tomelaka toseka. Voilà, tout est bien qui finit bien. C'est Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise. Excusez la giga, la fille qui dérange. Si ça vous a dérangé, soki makambo nalobi awa mwa tension emati, lia eloko nini, mela lia likayabo ya mungwa, mela kafa makasi. Soki neti tension emataka, mela mai ebele, okosala pipi ebele, tension ekozonga normal. Mais que oh Jemima na bakeno, soki ça vous a choqué, pardon. Nayebi moi pardon te parce que j'assume ce que je dis. Naye kofinga mutu te. Naye kaka koexpliquer mayele na mayele esala mayele moko. Navala bato mayele, totambola toseka, mais tobebana mpe na internet. Ebima te mpo nasali camaraderie na bato ya mayele, natambola na bato ya mayele. Eh! Teke ba Magali Kongolo. Ebima te. Bato ya mayele baza ya na mboko. Ebima te. Nasali ba erreur. Ya ovanda bato mosusu baninga batekanga na prema ngondo pour la ba erreur. Donc la vie, tout ça la ba erreur ba mabe. Si je continue, je vais déborder. On se retrouve prochainement. Au revoir. Bye bye. Jemima Ibele, gros bébé de la presse. La journaliste qu'il faut. Roger les combattants confirme depuis 8000 km. C'est pas pareil, Jemima Ibele, toujours. Mbule ndenge kotambola kaka awa na micro libre. Oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te po Jemima Ibele alobi eh, awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.